Ok. Voilà. Congo Mokristo en direct ya Kin. Hein? En direct à Kin. Nayebisaki bino, je vais commencer à faire les émissions. Oyo eza ke ya sika. Hein? Ya sika. Euh, oyo eza numéro 1. Eza inspiration moko ebanda oyelanga depuis na butu. Nabe osala yango. Alors eza rubrique moko tosala ya luka lipamboli na yo hein? Na Congo Mokristo pendant que je suis à Kin nakosala yango chaque jour, mais chaque jour wana bosalema yo soki oza na mposa opambola mama moko mapa, benganga na tokomela nga tia numéro wana na rappele yo. On va le faire chaque matin, chaque jour, hein? Ya lelo tosala ndenge nini? Tokoluka mama moko oyo azoteka mapa, d'accord? Totuna ye soki sani ya mapa na ya combien. Tosombi mapa nyonso wana, topesi ye mbongo, d'accord? Na biso tokozwa yango te. On va commencer à le faire chaque jour, chaque tongo, chaque soir, ok? Donc soki okosala yango, oyebisi biso. Ok, c'est parti. Bon, mère, yaka, ezonga na mapa. Yaka, yaka mère. Mère, kende na mapa na yo. Bon, vanda place walaki, mère. Mère, nga nayi nasomba mapa na yo, hein? Nasomba mapa oyo nyonso, hein? Obi nyonso ekute combien? 15 000, hein? Bon, nga nayeba na yo, mère, hein? Nayebi yo te, hein, mère? Naoleka na ngai, naye nasomba mapa oyo. Mais ntango nasomba mapa oyo, napia mbongo, hein, mère? Mbongo na opesi ya yo, mais mapa na ozwa yango te. Naolinga mapa oyo yo pambola bato. Amen. Obi 15 000, hein? Ok, napesa mère 15 000. Voilà. Tobi ke tosala émission oyo chaque tongo, hein? Donc tobasomba mapa ya bamère. Mère abisali nde nyonso mapa ekute 15 000, hein? Donc tosomba mena mapa oyo nyonso. Voilà, mère ye yo abisaka mapa oyo nyonso eza 15 000 francs, hein? Ok, yango mère napesi yo oyo eza 20 000, yo pesanga 5 000, hein? Te, mapa etikali ya yo ame yo, yo mapa oyo kabola bato, pambola bato mapa oyo, hein? Ngai napamboli yo soki okabola katikati kaka yo, hein? Mais ngai, mpo na ngai, amen. Mère, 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 mpo na ngai mapa oyo, amen. Mpo na ngai mapa oyo olongoli katikati, okaboli bato oyo eza yango posa, hein? Le reste etikali ya yo, amen. Sikoyo oloba nini? Napesi merci mpenza na Tata Nzambe. Oyo ezali mabongisi ya Nzambe, mpo ndenge mpe nabokolaka baorphelin, eloko nasengaka mpenza Nzambe, epesanga makoki. Bana wana ti batikala 7 ans, namonaka ata moto akosunga bango te. Bazaka wapi? Kelasi na ba Baza wapi? Naza na bango na ndako. Na adresse nini? Kutu bazalaka Adresse nini? te. Adresse Mabwana, nalalaka na ndako ya manzanza na nga. Mabwana numéro combien? Mabwana numéro combien? Mabwana nani? Mabwana omoni Mabwana numéro combien? Non, Mabwana Ngeba. Mabwana numéro combien? Ngeba 77. Babala Ngeba, zela mère, zela na mère. Pesa adresse. Ngeba numéro combien? 77. Te, c'est noté. 77. Sikoyo fo kotela na Mabwana, otuni wapi. Eza commune, commune nini? Bumbu. Bumbu. Ok mère. C'est bon. Donc voilà, oyo ezalaki na ntongo, toyaki komona mère oyo ngai nayebi ye te. Hein? Tobaki totuna sani mapa na ye eza combien? Sani mapa oyo eza 15 000, hein? Topesi mère 15 000 na ye, hein? Sikoyo yo sala symbole, kabela bato mapa ata ndambu. Ata nyonso te, mais kabula kaka ndambu, le reste ya yo. Amen. Merci, tata. Ok, merci. Sepeli mpo makambo euti na Nzambe, apesi na bino. Tika bino mpe bopambolama. Merci, Na mère. mosala bozosala, bokende liboso, bobosana te, yaka na Mabwana, tata. Ok. Nalingi osunga ngai. Voilà. Bandeko nyonso batali, ana alinga loba eloko. Papa ngai. Loba. Nasepeli kaka na eve mama na biso. Nzambe apambola yo, okontinue kosala boye, eza lipamboli kolanda yo génération ya génération. Suki wana. Merci. Ok. Mère, merci hein. Merci. Ok. Namoni eloko na kopesa yo te, Nzambe apambola. Ok. Merci. Merci. Voilà. Ok, voilà. Wana ezalaki, pardon, en fait eza rubrique moko tozosala, toza na, ah, mais otuni nga kasi. Ok, voilà, toyebi tokosala yango chaque jour, tokoluka mama moko ya mapa, totuni. Mais soki olingi oaide mpo na journal lobi, komela ngai, benga ngai. Moni mare oyo, sani ya mapa nyonso ezalaki kaka 15 000 francs. 15 000 francs ezosala biso dans les 8 dollars, 8 dollars, quelque chose comme ça. Alors Kongo Mokristo, topesi ye mbongo wana, topamboli ye, azwi mapa na ye et puis akabolaka juste ndambu, symbole. Donc soki olingi osala rubrique oyo lobi, benga biso na numéro na biso, soit komela so message, tokosala yango. On va le faire live chaque jour. Donc chaque jour toza wana, tobanda opambola kaka bamama ya mapa, bamama oyo motema na biso etuti. Tokobanda kosala bongo action oyo ti retour na ngai. On va commencer à le faire chaque matin. Voilà, biso toyaki Kongo Mokristo, eza rubrique ya sika, koma koluka lipamboli. Donc lobi tokoluka so mama mapa mosusu, tokotuna sani ya mapa eza combien. Ntango ayebisa biso eza combien, on va le faire. Voilà. Donc bien aimé dans le Seigneur, ezalaki bongo Congo Moklisto. Toyebi Congo Moklisto, l'évangélisation par média ezalaka profession na biso. On le fait chaque jour. Tobandi numéro 1 lelo, hein? Numéro 2 ezala lobi. Voilà, mingi alobi eza te. Nakanisi tolandi rubrique oyo ya sika, hein? Voilà, tokoya ti mpa bato matuka, mais lelo toyaki nanu mpa bato mapa, hein? Voilà. Oh, ezalaki kaka moko ti. Ok, voilà, c'est bon. Donc partagez message, hein? Partagez message oyo. Lobi tozongela bandeko mosusu. Voilà, hein? Elsa, yaka simba oyo. Tiens, c'est bon. Ok, ozomona ngana. Voilà, obaki eza rubrique ya sika, rubrique ya sika, osala yango chaque ntongo, chaque ntongo salo, chaque ntongo obanda tuna bato etomoi mama mapa, mama avocat, eti mama ateka avocat. Mari, yaka, yaka, me yaka, yaka, obanga te, yaka. Eti mari ateka avocat, yaka, me yaka, yaka. Mare ateka avocat, mais bavocat nyonso ekolia. Simba kasi, bosimbila ye. Tu vois, neti mare oyo ateka bavocat 1000 francs moko na bavocat oyo eza 4, eza koka commerce no yango oyo. Simba, opesa mare oyo 4000 francs ya bavocat, 4000 francs ngo mare zwa. Sikoyo bavocat oyo ekomi ya yo. Sikoyo posa na ngai ya nini? De avocat kabelango bato, baluka bato ya Kabelanga moko. Kabelanga moko. Kabola pere yo ateli pembeni. Pesa. Kabelanga mpe moko. Kabelanga mpe moko. Donc voilà, lobi chaque matin osala yango. Soki oza mposa osala eloko oyo, non non, oza mibale kaka ya yo. Alors okabi katikati, okabi kaka mibale, c'est bon. Ok, tu vois, donc on va commencer à le faire chaque matin. Vraiment avocat, vraiment mapa, balosomba biloko na bango mpe topamboli. Songo osala yango, tu fais, okomeli biso ya lobi, ozali bik. Voilà, biso ezalaki bongo Congo Moklisto, évangélisation par média ezalaka profession na biso. Voilà, oyo bamaster oyo wapi baluka mpe kaka vi na bango. Ok, merci, bye bye.